ndenge bana balandela ke ba voyager ba nozo yana ba komi boye boye ko bin sabin sawana bana pasani ni ba vandi ah nzoto defao komi lobe ko ya lobite lobe ko ya lobite komi kaka ya ko bin sabin sakabo eloko na ko senga na papa mo konza na biso pardon mingi papa papa na papa ke chekele ya mo konza mbo fachi pardon azong sabiso nzoto ya defao na kisasa mboka wana ko kufila tebe ngo frontière poni bozo sala ye boye papa pona nini. Est-ce que réunion ou salami si bazwa bino ba kena bino réunion ba benga tiebele biso loko te ba retirer passeport na délégation na famille zate bon se retour ça ni ba kana ko zo ba lebio ba signer kena bango te l'état signer te l'état sali boyete Michel Mayabu beaucoup amis internautes et nous sommes là à la résidence familiale de l'artiste musicien icône de ce domaine de la culture le vieux Defao à tout le monde en a bien vieux parce qu'il était un vieux pour moi boyebi bino moko ba o baebi baebi ke Defao zala qui vient nanga na barotana tozo zala zala ernio so to na résidence familiale kakande na ebisa ki bino toyoka famille pourquoi parce que nzoto ya kondo esengela ki ya lelo na Kinshasa. Et comme il y a le lobby, bah, monsieur Balobake, problème aux yeux s'est passé, il y a problème, il y a nombre de personnes. Balobi famille, n'a pas musicien, et ça là, il y a 13 personnes. Mais ils ont se retrouvé nombre, il y a 35 personnes à liste, pour pas que nous soyons 35 personnes, voilà, tout, n'a pas mis sous, n'a pas nani. Tout, il y a un député, il y a un coach, n'a pas toi, cabinet, il y a un ministre de la culture, il y a un coach, n'a pas. Au juste, ezanini c'est pourquoi tu es au capé famille information ni neza na possession na bango o bango bazu pourquoi nzoto ya kondo Defao eye le loté et comme il sous lobby est-ce que lobby et comme il sous lobby kunate to mi tuna ba question pour programme ezalaki le 15 il a fallu que le soit corrigé et ko ta morgue le 15 nzoto ya kondo ebima déjà troisième fois ba annulé to ko tana nuto yo ka to moni mama aza awa. Maman Zawa, au tozo présenté d'abord, ma condoléance Nabiso, au nom de la corporation, nous sommes les journalistes. Maman, mes condoléances. Merci. Maman, tu es bien que ça vraiment pas si en réalité, Seigneur a quitté tout le bisayo. Mais le col à papa Nabiso, Aza, Mouto a comme qui, à l'onwa qui ordinaire, à comme qui extraordinaire. C'est-à-dire, à comme Mouto, il y a l'État. Bato bazana poto o balinga ka général Defao ba ninga pe ba eba nae ba senga e quand même bisoto ya toyoka yo parce que na suka to senga pe numéro o pe ba lobai na musika lo lenge nini to ko kotinda ta mwa lo meya e pa mama pour na ko soutenir mama to ngi to yeba mama aza nani e pa général Defao nazali mama le ki na ye tematika la ko me mama po ya ya kufakala mwa na libosa boka maki na ndoka ba Defao ezangai. Bana bomona na ngai na boko na boko ya ya Defao bota mina lemba na 20 le bef au numéro 380 tina bal na boko ya ya meti bato bazako lobake Defao boyina boye au montando boyino biso tali bambata na kata ni songi dinga Defao za montando za mutake santo te pona ke santo bakendeke na kimukolo wana nga deja na ikubala agumela ke pe kunate. C'est ma zone qui est ça. Manoua quoi que vous voyez. Manoua quoi, musicien? Oh, il y a musicien. Il y a Moutabim, ça qui est pendant que ça. Nandengi, abon, ça qui est aïe mon. Mais Nazako Yoka, et belé. Bato basso, le bosso, bakonzi, naïbi bangouti. Bato baleka qui pona ma cam. Banana, bisou, mi bali. Première fois. Balubike, na foi, banan bako kende. Banan, mi bali, bazo kende. Ba passeport, na bango zalagi kuna. Et il y a que l'obi au kuna, parce qu'on a besoin de moi. Et comme il y a bazo sinete, et comme il y a boy na boy, bazo y mangwele, bah que d'abord mis ça, tu n'as moyen moi si. Bazo mingwele wana, bas salima kamunyo so le la kusini ma kambe comme l'obi l'obi l'obi. Bini sabango. Bazo bini sabango kar. Na suka et comme il y a l'état l'obi est moko à cause de mutu, bah kuyana bango moko l'état. Tous au boy a tepo ah, atika la ya bisote, musala ya landeza ya l'état.
moya kosala ezate abana bondi makaka loko aleta lingende ngiwana o ba mukili bazolo bake famille zo swana boina boy papa to yebi famille zo swana et puis ba nekongo pe kuna batombo ki ba nekongo ngo bozoyo kana tena bango ba nekongo ngo ngi mako makamu no yoka na bango to Congo central to zana bango na probleme te naye bango pete comme ya zala ki verete musala musique ayeba ni mingi biso ba para moito ya bato wana ezate me famille na biso mobimba o to vandi awo to so vandela ka awo to bimaka te tukenda ke pa ite ndeki bana balandila ke ba kuvaje ba kinozo yana bango ekomi boye boye ko binsa binsa wana bana ba sa nini ba vandi o no so bazo leka te biso ba ngote ezaka lokola bino bana ndeki boye bani boye ba ntu ba komi ko la famille na bango famille de fa okara ya ngoyo matanga de famille zo vanda ana ki mvuli de me nonanti to sala moto mususu te o ya ko ba ke boye na banda kufi banane si ba ye a lokwa ba musicien ba musicien si ba ye a kaka a ye moko nani oya ye moko defao abezise oya ye moko montana ye to zala kina bango awa kabosa ye bas to bayaki to zala kina bango bazako yan mikolo uti bo ba to gouvernement ba to ba ebani chaka kongo pe mutaki ya atisa danger chaka kongo oya munene wana oya mwindo oya mwindo aza munene yeah. Bo bayaki awa koza la pepe deux fois ba na pe wana na mona ka bango le soute ba monsieur pe mususu o ba leke ba mususu ata moko na mona ka yete o pe ye moko bana ba yaki na bandila makambo ti siko na mona ka bango le soso ti ndenge na yebe ndenge ba abandonner bin ba biso ba abandonner ki biso malanga ba tote biso to lobi ah biso wa ntozo kipena biso ngote biso biso kuna maka awa tete kana kamboka to ko banga okunda yete me to monike nzoto ye koma ya leta moi to bilango mabe to malamu ezate to kotela leta ye moko kolo muto na ye akuye bisa biso nini mema wana biso nini ah nzoto de faire comme il obie koya lobite lobie koya il obite comme kaka ya ko bin sabin sakabo pona nini ngape na mona ba mise ba kufana ngesasa to ndaka ba pena ba tv me makama so sala me pa na biso na yoka nguti elo na ko senga na papa mo konje na biso pardon mingi papa papa na papa ke chekele ye mo konja mbo fachi pardon azong sa biso nzoto ya defao na kisasa mboka wana ko kufila te ibe ngo frontiere te to komo ila ye wapi malamu nzoto na ye zonga awa kota na mabeli na ye abota mena poni bozo sala ye boye papa pona nini nzoto amane kombi lobi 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 est ce que ba réunion o salami e si ba zwa bino ba kena bino réunion ba benga te ibe biso loko te papa ata bande ko ba pese ba passeport papa na ngai to yebi makambo na bango bazo sala te makambo to yeba ke bana ba okende voyage ko zanzoto ya ya na bango bongo timo ile le pe ko bin sa bin sa wana a mukolo kuna e ko za balese ba kena ko retire passeport na bango ga ba retire passeport na delegation na famille za te bon so to sane ba kena ko zo ba lebio ba signer ke na bango te l'etat signer te l'etat sali boyete bana pe bazaka ba jeune lokola bino boyi ba monike ko bin se leki mingi alko leta lobike ba ngomo ka ba tso moto na bango probleme za na ngote ba ba passeport na bango ko to musu wa mwana musu za ke nda ko danga ke ndeka lobi e kitake lobi na baredi me nyo swana to zo comprendre te ka singana mwana ka ba mise ba kufa ka nile lekaka ba ninga ba mise ba koleka ba ninga boye ba koleka me biso awa jamais o bo zo ka nde ba zo wela mbongo jamais to wela mbongo te papa na ngai tambo matange bimite dans bozo ka tambo matange bimite ke no bat ba mela ataka to wela ne mutu papa oyo nani muswa yaka aw ba yaka na so ko mota ba kam tiko kongo so ko kongo wana tina to kolobani zo na mutu kama mbongo ba yaka na mutu ko sala ne ma pe diskita na ngwe zo na ngopete potam so na makambo wana te biso ta kana makambo ya kolandela ba mbongo te ke boyo na boyo so ko mokilizo kansa ke boyo na boyo te mutu aleki mbongo te kozanga mutu munene boyo na kati ya libota na biso za pas za pas to kozule so wapi to komole so wapi yene papa social na kati ya libota siko papa social ake ai mama ko banga te okuna magi to ko fokola yele so ko fe okuna mpenza antuka na yebite siko ba rendez-vous na sa pese ngai na jina ngamote siko na usala nini angona sengi na papa yoza mukonja mboka ya bana nyoso na mboka singa na papa na mama Denise na mama Denise pardon bo sala nyoso nzoto mwane koma na mboka oya bota mimi e koma awa mama question moko ya curiosité ezo lobama papa na biso des fois za ina kombe de bana bongo bango na balobene balobe za le kombe de bana
yende fongolanga kumi de bana bango balé potozo mona kone pa na bino e ba foyer bazo leke belo bisto yebise bango ba yesu na kumi de bana la msuba ba za na mona moko ba msuba ba ale na mona mi balé awanga na bana donc nyoso ezulo ba ya on lokwa mama leki mokoza so e bana baza yuza meme na bango so ki mona moko na koloba lokola ya vandra vandra ke pa e boyete mais pa na biso moya koma nanu ezate na kolobela ondenge wa o bazali ke bakende ke ba wanga na tuka wana mwana yeba ezate na koyo kale solo ya mwana to moko me o yali ke boyo na boyete biso to sabe kretian na koloba mabe pale boso nzambe te wana kaya mwana yeba. Merci beaucoup, amis internautes. Je crois que vous avez suivi. Et là, on a conseillé, bah, tout le monde se basait sur le gouvernement, basé à Bissot. Oh. Oui, basé à Bissot. Bah, tout le monde se basait sur les cas qu'on a gagné quoi de femmes, gagné quoi de femmes. Na koloba on a sonité, basé à Bissot. Bissot famille, na Bissot rabana, na Bissot me balé, na moi, na moko ya moi, c'est balinga, il va voyager pendant Nzoto en déco na bango. Oh, tu sais, on a nié sonité quoi de femmes, kengane, Defao waza montando, Defao waza montando, tu es famille Defao yango ils ont vendu awa. Côté baso kende kuna moko ta chikona makola pal bana mi bale na mwana ma récupérer pe ba passeport basi pa ba passeport na bango donc nenge to yo kake na famille na ba musicien za délégation ya 13 personnes et za masonge to zana biso kuna te yaya to zana biso te biso aloko le comme na ngo boy ko l'état le bike ako yana nso ta moto e problème e zana ngote biso zo wele lokote biso zo bundate biso zo swana te e loko to swana na na mboka musika yako kufya na kuswaya nene na batu to na biso na problem na mutu mogote to vana ka ato lila kana biso kwa ta biso na makamu soso te nzambe na zoro bagye mutapesa ki biso ye nzambe azwi ye na lubika na nzambe merci po ye moko lubita nga pas kumisanga nzambe na biso ngope kumisanga nzambe na zoro pesa ka nzambe merci Nzoto mwane pe mana kimia kasi posa na nga mwana na nga nifa koma na mboko susika na zana ngo mwana nga fa koma na lobi na butu toko yoko kaka mana ba lobi lobi toko polo ya yako ya lobi toko mana butu na biloko na bino bana bazo ba pare na bino oyo o boki na bino kutu te ba lobi to tadifa ko ya te e pesi biso so pas po ba bino aeroport de ana tongo plein za lai na aeroport bat ba ya ki de gbele Nzoto e ko ya le susute na yebite ya ya na sota la kaka mama Denise na papa Pati ba koloba nini merci mingi. Merci beaucoup, amis internautes. Encore une fois de plus, c'est vraiment avec de larmes aux yeux. Franchement, c'est avec de larmes aux yeux. Biso ba misusu, to botama, to kuta ba ve Defao déjà na succès. To koli ba ve na succès. Mais Dieu a fait grâce na parcours na biso ya musala oyo. To zoe pe ba contact. Nga na sali relation na ve Defao à partir ya Kenya. Nga awa, mais na Kenya, à travers son producteur Gilles Nsana, à travers mon vieux aussi, Papa Griffe, ma vieille Titi Levalouande, tout ça, la relation que des fois, Azoya, en tant que mon journaliste internet, tu en as besoin pour nous yambaye, tout ça, ma conférence de presse, de Tokenda, tu es grand frère, tu es né Tina Rotana, et si tu as grand frère Bandai Kovanda. C'est alors que tu as un contact à partir de Kenya, tu es là, tu es là, tu es là, tu Tina Rotana, kuna. Vraiment, ça fait mal, Mouto déjà côtoyé, qui Mouto solo là, qui naé, Mouto aïe bakio déjà à Koufi. Et puis, des fois, Aza n'importe qui t'es dans ces pays, Aza icône. Baza bato, basa la batrace, bato yo ba katanze là pour que jeunesse y aller, l'eau, quatrième génération, cinquième génération, comme j'avais suivi tantôt Kabo Senenga Lobaki, alobi keye na ba musicien, ba petine, bazala ki wenge. Wenge musique à 4x4 et tout terrain. Là, je vois le président Jibem Piana. Je vois le président Wiranson, le président Adolphe Dominguez. Je vois Blaise Boula, Alain Makaba. Kabo Salobi bien défaut au Soka Outiba Potona Ye. Wenge bino nyo soazola et sabino bilamba. Bokanisa. J'ai vu qu'Adolphe Nda Salinzembu. Merci à toi, Tata. Au Salinzembu, ya commémoré vie défaut. Mais au moins, Jibem Piana na ebi oko zaramoute ma malam. Au moins, président Wiranson na ebi oko zakamte ya malam. Au moins, vena nga selebu, Blaise Boula, bozakamte ya malam bana wenge nyoso. Vraiment, ça la bien, avant que corps oyo ebima, na famille boya, na famille boya. Papa na biso kofi olomide, des fois c'est un ami pour toi, des fois kofi na 65 ans d'âge. Donc c'est un frère pour toi. Ozomona, c'est un frère, Ferrego là. Yo yebi bandolo bakevie, c'est un modèle pour toi. Ozomona, eh, frère. Cher de poule, cheta.
Ozaramouté Maboboto. Et ça l'a bien. Les artistes et musiciens en général. Les artistes et comédiens, des fois, l'artisabino va comédien. Boke Kenya, la mode délégation, il y a des gens qui ont été fanim pour tout Bokenda, des fois, on a un babino. Ba Fiston Zouki Batista, mon ami. Des fois, il y a un babino na Kenya. Donc, vous avez cette obligation là-va. Bozan obligation, il faut que défilaka boya ko consoler famille avant que corps ebima. Na mort to kontete po morgue komara oya la xabilamba. On n'a pas besoin de tout ça. On a besoin que boya ko lelisa famille. Bible lobi eza malamu ko kende na esika ya matanga ke bisika ya feti. Je crois que message na lena ngwangwana et son excellence le président de la République, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Moi, personnellement, na kangika na message na yotang olobi kuna la loja. Olobi mboka, bo bebi site, me bo yokuta mboka ya okufa. C'est quelque chose de bien. Mboka ya okufa, c'est-à-dire makambuloko la ya boe, aza ikon. So ki yolobi ka okroise maboko, tala na délégation famille ezate. Mama Denise, c'est une dame culturelle. Solo biokanga maboko délégation ezate ya famille Mama Olive Lembe c'est une dame culturelle babiloko aboyo ta la famille ka nenge biloko ya ka ration pour sunga famille enveloppe et ça la bien Mama Denis Fondation Denise Nyakeu enveloppe et ça la bien Fondation OLK enveloppe et ça la bien na famille Papa Mbaloba qui un jour matangi sila noki pona bapa ya mena famille tikalaka je parle avec de larmes aux yeux. La RDC a perdu 4 grands. Obakufika kanaretoza matanga. On a perdu le vieux Defao, on a perdu le vieux Riva Mongalo, on a perdu Naomi Kipulo, on a perdu Tunda. Bazaba culturel, to honorer ba mémoire na bango. Bazaba ambassadeur na ba ambassadrice ya mboka, oba otombola bo drapeau ne fali pour passer la ki lobby. Musala la ya ba artiste angoana. Vraiment je dis grand merci na bato nyoso, je vois président Zuma Tumba, je vois président Dani Chimanga, Tatuka Tukubianza, je vois aussi Eli Lose, je vois aussi Metin Tima, je vois Golo Mayala. Merci beaucoup, la famille a déformé tout le monde, a accordé une interview. Je dis grand merci. Quant à moi, je vous dis de s'abonner massivement à la chaîne Obolandangai. D'ici là, portez-vous bien. Tous à la pour nous couvrir l'événement Tinasuka. Bye. Michel Mayabou.